Nangai Mbuta Joki Congo Sapati naza ngunza kati na Congo Central naza fournisseur ya ba produits traditionnels c'est-à-dire na tekaka na salisaka na monaka et puis nasala kapilo makamu mingi ya spécialité na mingi naza penza ko évoluer mingi na oba bengi médecine traditionnelle. En bref, donc, spécialité na ngai na se basaka mingi na baka spirituel pour les annettes ba mari de nuit, ba femme de nuit, ba malade nous surtout les spiritualité, mutu makamozo tambola malamu te. Donc yango neza makambo na salaka. Eloko ekamusaka bato iza ba produits traditionnels. Omoni neti eloko oyo oba bengi kinzu tikato la kisa yango ko mokili mobimba emona eloko ba bengi kinzu à l'époque bakoko na biso bandai ko salela ngo neti bato bazala ba problème ya ba tension muto azala na problème ya gastrite estomac bato bazala na problème ya banet ba diabétique tant ozo lambela ka biloko na kinzu oyo eko épargne na ba maladie wana. Mais au moment où on a dit que ça a été fait, il y a un féticheur qui travaille à l'image. Or, beaucoup de gens ont été et dépendant maintenant na mode nous allons kosalela so ça ko utiliser maintenant yango pona ko sacrifier ba ame ya bato pona ko tangisa makila ya bato wana nde komi mabe mais en soit on za ko utiliser yango na cadre ya kosalisa bato eza nango mabete. C'est pour cela mona ka bato mona ke non biloko bukoko eza kibondoki pusa mona ka les mêmes biloko oyo eza na bukoko yango pe les mêmes kaka oyo banganga basalelaka non eza na ko dépendre na ndenge kaka muto za na kosalela. Exemple neti Bible eza na bato mususu ba pasteur mususu aza muto bakisi maza azokima na sima ya Bible. Donc ils ont dépend ndenge azana ko utiliser Bible. Si on utiliser on ndenge malamu ça va mais si on utiliser on ndenge mabe là ça devient péché. Naza na kisi oyo ezali mingi na sala tala net kisi oyo benyango pika pende. Benyango pika pende eza mingi pona ba faiblesse sexuelle, eza pona ba éjaculation précoce, eza pona ba impuissance. Eza ba kisi onga moko na sala ka yango. Kanisi omoni yango même awa en tout cas eza 100% naturel. Awa toza 100% naturel. Awa tuzaka mingi eza ba produit naturel. Na kanisi motuna mosoto na kinga ozo komona ba bougie rouge, ozo komona eza pharmacie tradi moderne. C'est-à-dire tozo fournir na zoteka ba kisi pona bato nyonso ezala bato catholique, ezala pona bato ba musulman, ezala pona bato nsila Congo, ezala pona religion africaine. Donc c'est-à-dire mutu na mutu a se retrouver na domaine oye asana ngo. Donc soko ça oza mutu rose croix, oza mutu a bougie papier na bino ezala elle na bino. Mais nga na zana domaine nga na suka kaka na nsila Congo ou bien na religion africaine. Na lobaki mingi nga na za généraliste, c'est-à-dire na simba kabakamwa mingi ndena lobaki ba problème ya spiritualité ezala ba problème ya musala ezala ba problème ya amour ezala ba problème o ezaka kozana kotungisa yo vraiment baka yango mingi na sala ka yango mingi. Alors eloko na kosenga toujours na mokili mobimba o bazana kolanda tango zana problème oyoka sonité puisque lelo si tozala komona passe puisque toboa ki kinkulu toboa ki bukoko na biso lelo ba chinois soki baza évoluer c'est puisque ba respecter ki bukoko na bango mais biso awa tozala ko négliger bukoko to mona ka bukoko eza diabolique. Oh mentalité on eza ki mentalité ya ba occidentaux bango batali seki biso ke no bukoko eza kibondoki soki totiki bukoko to kokota na bokonzi ya likolo o na likolo kuna bokonzi ezalaka te o paradis eza tango za malamu. Nazana ko senga na mutu nyonso tu tozonga ko mobuta lobaki retour à l'authenticité tozonga na bokoko na biso tozonga lolenge bakoko na biso batambolaki to respecter nature lelo tozo ka ba coronavirus ezala ba plante oyo ekoki kosilisa maladie wana
mais tellement toza kaka kolanda kaka baproduit oyo ezalaka ya bamindele bakisika ya mundele complexe wana oyo tozalaka na yango. C'est pour ça qu'on néglige bukoko pasi mpe toza na komona naza na kosenga na biso nyonso to respecte bukoko tosalela bukoko. Lelo tala bamalade ezalaka kobakisama bakiste bamiome bapandicite bahernie koma mutu mobi bakopere yo combien de fois tozolala na bamoustiquaire tozosala semaine solution ezwami kaka te o babiloko baplante médicinale ezali neti bavonda kadi neti babangu bakesekese soko osu neti oyo babengi yango mbuma bonobo oyo mbuma oyo ezosalisa mingi nini bato bazala na problème ya diabète. Soko oza na problème ya diabète ezala type 1 type 2 eza bambuma oyo bapikime babandaki koliaka yango mpe baliaka yango. Est-ce que ce monde a piqué mais azobela rare azobela pamba babelaka pamba te c'est plus que baliaka mingi oyo eza naturel. Vraiment nazala kosenga na mutu nyonso to azana kolanda nga ezala surtout bino bandeko oyo bozana na mikili ya poto bosalela mingi nature bosalela baproduit naturel ekosauve bino ekobikisa bino na makambo ebele. Nga nde naza bonabelaka pamba te puisque secret na nga eza kaka nature. En tout cas bosalela nature ekobikisa mpe ekosunga biso. Nalobi bele natindaka bakisi partout oyo nyonso to aza na besoin ya produit traditionnel ezala ya kosokola ezala ya kopakola ezala ya nini ezala problème ya spiritualité ezala ya nini natiaka bamoyen onge oyo ezala meme oza na États-Unis ezala oza wapi nakoki kokomisa bakisi ekokoma place koza naza nganga kisi te me naza mosalisi. Domaine wana ya kopesa bamakila kopesa bato wana eza domaine na ngaki wana eza bato banganga kisi bato basengaka babiloko wana. Alors ntango dès le début déjà so omoni déjà moto azosenga yo pesa moto osala boye yeba déjà oza déjà na foi moko eza ya malamu te. Nga naza nganga kisi te me nga naza monganga oyo abikisaka oyo eza mfondakadi eza mingi etretaka baproblème ya bainfection ezala infection urinaire ezala bainfection sanguinaire epuis ezala bainfection ya peau. Vraiment fondakadi eza mpona bamalaria mpona batyphoïde surtout yo moto batyphoïde esilaka te bainfection bamakambo ebele eza na kotungisa yo salelaka nzete oyo babengi yango fondakadi livondakadi eza na kosalisa bamakambo ebele nzete oyo yango nde tobengaka yango bamba bamba oyo yango eza mingi mpona bandeko baza na problème ya mabota eza ba difficulté ya kobota eza la stérilité primaire to pe secondaire ekosunga yo ndeko oza na kosufri na ngo. Soki tozwi lisusu nzete oyo maître mosisa oyo tobengaka yango mvalambaki to mpe libela ya zamba eza mingi mpona bandeko bazalaka mingi na baproblème ya bafaiblesse sexuelle na éjaculation précoce nzete oyo mpe ekoki kosunga mpe yo makasi mingi. Alors toza mpe na banzete mosusu oyo babengaka yango bamvoalangani yango oyo voalangani c'est-à-dire désordre kopanza okoki kozala yo ndeko papa to mpe mama ndeko moko baza kotungisa libota na yo azotungisa foyer na yo. Alors bakoko babandaki koutilize yango mpona kokata relation wana c'est-à-dire mwasi moko ya libanda to mpe mobali moko boya libanda aza kodéranger foyer na yo alo mpona kokata relation wana yango nde baitilizaka mvoalangani o mpe ejwaka mpe na spiritualité ekoki kozala dans le sens ke okoki kotumba yango soki baesprit mabe badémon baza na kodéranger soki otumbi yango na bapriere vraiment baesprit wana ekokende mosika. Numéro oyo naza na kopesa soki olandi nga na imo na bareseau sociaux nyonso nazali 089 99 290 23 089 99 290 23. Naza na province ya Congo central naza fournisseur ya baproduit traditionnel moderne ezala biloko ya bamindele ezala ya bikoko ezala ya baivoirien ezala ya baafricain quantité nyonso ya baproduit oyo kozala nango na kofournir yo natekaka nasalisaka namonaka mpe donc oyo nyonso to kozala nango besoin soki oza mpe na besoin mpe ya connaissance oza mpe na besoin o partager bien oza na besoin oleka na bainitiation
vraiment naza disponible pour partager puisque naza na don moko on nzamba pesinga eza don moko naturel. Alors soko za nango besoin to partager na yo mutu nyonso tout o aza na étranger o aza na kolandanga na moment oyo soki olingi o zwangai naza na boîte email ezali obeti kaka jokelongos.jokepati @gmail.com, soit ok na Pati Joke na Facebook, soit ok na 089 99 290 23. Réunion surtout ko benga ngai za disponible pour na kosolola na yo et puis pour na kopesa yo solution c'est le problème ozana. Ezala bandeko mingi, ezala papa, ndeko maman, jeune garçon, jeune fille, ozana kolanda ngai. Des fois ozana partenaire na yo mais aza maboko makasi. Pour akabela yo mbongo vraiment ezamo azana ba difficulté makasi. Soit peut-être amona kana mbongo mais volonté ya kopesa yo ezate. Maman, papa, yo mtozana kolandanga komi tungisa na yo te. Voir même kese likasa o babengi kese. To pe nzete o babengi arbre de bonheur. Tozala nzete o babengi arbre de bonheur. Arbre de bonheur c'est-à-dire apportaka bonheur, apportaka bolamu. Okoki kolia yango, okoki kosokola yango, nyonso okoloba na ye akosala akolibere na pepe. Donc comment on a dit les sorcellerie? Non, ils ont des Bible le dit mon peuple périt par manque de savoir, par manque de connaissances. Tant on doit s'en koyeba, mais on s'en kokufa. Donc c'est très simple, salé la yango, on peut s'en raison. Quand nous surtout on soit mis, nous kaka arbre de bonheur, soit peut-être benganga puisque ba bisusu salaka ya faux, benganga na ko fournir yo quantité nous surtout ko zanango ya arbre de bonheur. Puisque biso toza awana na Congo central na yebi place ni oza ya fresh lobe oza original arbre de bonheur ba bien arbre de bonheur ou bien arbre sacré na kosenga na ba amoureux nyonso oza na kolandanga na moment oyo solution ezwami awa ozonyo kamara na yo pamba tala no ba prière ozo sala mais solution emonanité ozo ka c'est comme si nzambe azoyoka yo te o nzambe asala nature nzambe asala nyonso mais chaque fois au dérange nzambe na ba prière ba chaîne de prière ozo sambela la solution ezwami karaté o nzambe apesi nature apesi biso biloko nyonso kotana na bukoko longola ignorance longola ba makanisi nyonso to oyo kanisaka ya mabeke no eza bukoko eza bonganga ono bakosenga mwana ono ekopesa nga ba retour non eza na ba inconvénient te salela bukoko okopesa nga raison.